Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku ba gag ya Tintoko, kwaku be mission be lubu pas comme les autres. Mu plus mabidi, mukela asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, amesonga mumukwendo. Jésus qui est juif, a ke parler de mariage, et que mumesonga yan, a ke repousse, a ke namote. Kana moke yimbilandio, yaze moke tambula, yaziwileze, ata moke tambula, Nzambi ndama simbamu, amatu na ngunwe, Jereme, Nzambi tata na ngunwe, Jereme. Bonjour papa. Bonjour ndeko, boni? Ah bien papa, boni yo? Kimia. Makala combien? Oh 1000 francs na 500. Ozala kote oti? Momoni nga navandi wapi? Navandi lo. Nasalaka kuna oyebi ti. Oh yo domestique ya ndako. Eh balox. Eh. Ah papa tika. Oh 500 ou 1000 francs. Nazwa nazwa ya 1500. Ozwa ya 1500. Nali tosola mwa mokie. Ah osola nanga? Eh mwa mokie. OK, problème te. Naza bandeko na mona Brésil. Redo Sekeseke. Redo Sekeseke. Azalaki na Brésil sikoyo na miso akomi na États-Unis. Na camarade na biso ya mwasi Julia. Ah. Eh, bazalaki Angola, Angola, Brésil, Brésil, Nga rapport États-Unis. nini na bango? Hein? Nga rapport nini na bango? Kasi ebanda Wana bandeko na yo. Eh, ebanda bongo. Julia na nani? Na Redo Sekeseke. Wana bandeko na. Eh, wala ba masa na nga penza. Pona mpe na projet nakende Brésil. Ah. Wana ya yo. Eh, nani papa oyebi na vie eh, olingaka kosala pa bato te nga asalaka kuna omonaka bapatron na nga nde bazalaka na mobali na ye oyebi ke mama Bazalaka bango mibale babotana te. Eh, eh, oyebi ke mama asubaka Madame na place yo sala. mama na asubaka Aza muluba. te aza moluba te ye kaka dale pamba boye Toyebi asubaka kaka ke na bikolo nyonso ya Congo moto asubaka kaka baluba. ye bakata yango bakata yango ezalaka su te basubaka ye mwasi na mobali Eh, eh, papa kuta abelaka maladi ya kati alia bilo ya moto te kindoki ti. Un jeune courageux. papa alia bilo ya moto te Ozoyoka te. Otali yo na palais. Papa oyo ya ndako ya monene awa. Eh, Ye asalaka kuna ye nde domestique. Amona amonaka ye. Mwasi na mobali basuba. basubaka ti Jona bien. Jona gaya wana. papa mpe abela maladi ya kati bapekisa ye bafufa moto Abela tibe. tibe kosuba Yo babi kosuba nini? So babi kosubisa te. balali bango baye basuki mpe nde babongo nani papa abalani mama te ya tofandaka Tofandaka. Eh, oh. Oyo balianso batia wana maboko eza ya nini? Lokuta. Ngai nakenda kosomba yango ti ngai nakenda kosomba Eh, eloko te ndenge bongo bato ya poto mbalisaka bango ti professeur kota boye Eh, ya na mobali eh, azala na poto Donc yaya na ye nde siko aza na mbongo nde asalaka Eh, leki na ye. alisa bango Bongo lupango wana ezalaka ya bango te. Oh, bafutela toaninga 3 mois bango wana ya bango yeke bangutia Camarade, omoni nga moko mosusu bala bana na biso mpona nga ndobeta bala esprit ekota na kati kuna oyebi ke nakenda kuna explike nga biso ta bakolo lupango bino so bofutelaka biso tokofutela te bafutela tala Eh, tala eh, eh, tala eh, eh, tala pomona eh, pena eh, eh, pauvreté Eh! nde boye olamba okatikati mobali naliaka fufu mabe professeur kotaka boza na magasin boza na eloko eza kuna te mama mama aza na sida Wana nde okosi. Eloko nini ezolakisa ke ye aza na sida? ngai nakende ozwa bakisi na selemba uti ngai nakende ozwa bakisi ota senga Songa nde biso tenir nakende ozwa bakisi napesi mama donc aza nango mpenza Bati baobota te wana seke Eh. mwasi so mwasi aza na sida seke mobali mpe aza na aza na sida siko papa esanga na maladi ya yango kati baponanako basuba bango mibale yango moni grand frère ya mobali azotinda mbongo Mbongo aolinga mpona- leki na ye azala aza na na basusi Bazala pe na mwana te. eh? bato bana sida babotaka na bango na bango bango sikoyo babota te Siko sida mama eza chronique taka emataka ekoma ti na 200 Sida- sida Eh, emata lokola sida tension chronique- sida chronique nde ayo ezalaka bafuta ebomaka bien Ah, bana nyongo na seti mais longwa na yo ti naolinga nalongwa na ngai te olinga te longwa nde Na yo. soki moto azofuta Eh, o bien oviva te lokola moto ole ya obeta leta. lisolo kote mosusu longwa nde O- oviva lokola moto ya leta. olamba pe te donc yango balinga nalongwa te Nayebi kolamba, ndio kolamba pe fufu. nalamba fufu biloko nyonso nalamba na oyo ya mobali na ye moto olambaka tobima mpe kuna mama obima wapi Na préservatif. Wana okosi no. Ya solo. Wana okosi. Yo oyebi moto ana sida. Akoya okoma bima ah papa. Na comprendre même bato Na mama makala bango. ozosomba na Na bien. mama bango. Et Ye te mama bango. Yoka nanu. Yoka camarade. Awa oye mpona kosomba makala. Ah eza place te ya koloba mata bato. Pardon. Aloba makambo eza Ofina information, makasi. eza information. Oyepa nani? Epa na yo Eza information ata bino bozwa yango mpo bosala yango. Mobele nani ngomela titi. Papa, naboyi eh. Awa oyo osomba makala epa na nga. Nga na comprendre. Ome bato babota te. eh. Noko, awa yo osala nini osomba makala ti. Somba makala nokei na kimia. Nga alinga ba problème. Papa, yo osali combien Baza d'années na sida na bango Tika basala pe maneno nyonso. moke. Eza Papa, ope osali combien makusana. d'années? Yo osali combien d'années? Nabeti na bango 7 ans. 7 ans. Bafuti nga kaka mbala moko. Noko, Boyo panono ezala, yo mpo panono ezala. Apa awa. Nga aza mwa makala ti. Nga abote mpenza na makala mpenza nakoli na makala. Wa mwa makala. Eh, siko mama azala tie na mopono. Banda omona deja na mama. Nde tonomona deja na mama. Donc, donc, yo bazwi na kati ya connaissance mpo ozali na mama déjà. Nga na na mopono noteka bagene na ngai. bino bato basongisongi. Nde mama sikoyo abiki ah, nazwi mobali na Awa mama ozobeta akosa ngai. yango. Awa ozobeta yango, bobeta yango Eza bino mibale. secret, Biso mibale te. Onga alingi na nga te na Ye moto aye na Tokutaki ye wapi? Tokutaki ye wapi? Neti yo soki oloba dani so neti Tozalaka oloba na no te kati. eloko toko esama matoi kaka moto ya osama mpo matoi eyoka ti. Bato oyo esamba nini? Alors wa bakangi na nganda Ngaso nomeli aleki noa te. awa na otemisa ye nayebisi ke tozalaki na Ah, domestique na bino. ah. Nga sikoyo naboyi te. Naboyi. Nga esili kasi kende. Otuni ba question. Mama kundenge bongo asukula te na makwanza moko aza na nzoka nde sida elinga Papa mai te. etali nango biso te. Yo soma makala Seke okende. alibasolo makasi. eh. Azwa ngo na nini na azwa ngo na lunda. Ah, azalaka na lunda. Aza mpe tie na Ah, lunda. bamere wana lunda. Bata mbongo ya kala. Noko, okokende. Babebisa ba jeune Eh, garçon éviter fort, na hein. Eh, Mpe mama aza naotekela osu makala te elakisi ke Mama aza yo bandi. oza motema mabe Ah bien, famille oma mobali likambo ya ndako ya bato Famille yo mobali bimisa yango libanda Mama mobali. Eh. Mobali azala romete na braza. azali na famille te. Aza famille te aya koya. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Kutu ntango ayaki akomelaka na mopono na lupanga bakamade. bobeta yango bino mibale Pano na mesa nani? te na mesa nanga te Baromeo wana bandoli Abila ba fort infraction à l'époque, était hein, na individuelle. zandu, na- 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 nani na- na- nani na- na beach. Ijo so moi. Bayiba ba congélation, Taka yiba na ba- biloko ni mwana Pesa olia ekiti. mpo bakoselaka nga mwana Ya fanda, mosala. ya fanda, ya fanda. Ya fanda. Abo ba bia bato babota te bana babalaka misi. Tala, ya fanda. Komomena nalaka o bana akinga Eh, sa. bona za Kimbanseke. Kutu kutu nde eza bongo mosu na bosana. ofinga yo wana ofinga mabe Balukaka ye. bima boye kende kuna oyo tosolana nali na mama wana tosolane kuna kisongisongi Otika makala tala ye. Eh. elongi ezobeba olikoya kisongisongi tala motu epapala Masa, yaka. kende sola na ye kuna kisongisongi Ya kuna libanda ba ba news momela la fait. Kutu na na bosani mosusu. Petit mwana mwasi akota epa bango boye. Oyi papa bakata ete ya mosusu. balongo awa botema bosala kisongisongi na bino Nini kuna bona mosusu? Na memo makala. Oh, asombi déjà Asomba ye. nakotekela te Nakotekela nakotekela na ngai ye te Papa akisomba papa kote aza mosusu mosusu mpe. mibali mobaka kisongisongi yo osalaka kuna ata bafuta kote obatela secret na bango te Baza na Yo raison, kasi apesa tolobi na biso nde information. eseni, babakisela Apesa osala. information, Mama eza makambo. moni mama alata na caleçon ka moko. Ngam na nika yango. Eh, yo osombela ye ti lokola aza nango te sombela ye Ndeni po nyonso yo ba bafuta ko ndeni. Mafuta yanga te nafanda nanga kaka. yo ovandi se tanga bato baofuta yo te apres ovandi kaka wana bino mpe babakizengi bato boyoki Te bakizengi te, ba Eh, information bande mosusu yo. Bakizengi na ba bakizengi information mosusu bosangani apesi na ye bien, ba information Papa mosusu asali nde- bino mai na kopo na bomela te. Tiber na ye soka alobi pembe. Cinq heures du temps. Eh, nazoya. Yo vanda kote nini? Soko ye yanga lukela nga awa. Eh. Wana incertitude. Eh, boutique yango bakangi ti nga nazokoma kaka boba. Ozoki tofanda. Bana oyo bazalaka baza te bazwela nga kiti très fatigué. Ozala mwa mosala. Mpona mwa mosala oyo. Oyimayimani nabimisa tya. Oyimi nini no? Te na kamwe nde nangi natinda bana mike bazwela nga kiti oboyi yango na kamwe. Jérémy, Ma Cardozo. avant nazwa yo, j'ai ouï dire Eh, makelele osona ngo ye lisusu. Baye lisusu. Eh, mwana mwasi aza mbamba eh? Eh, bandeko lopango ya mama ndefaki eza clôture te na vivre basene toki mpasi eh? Eh, mama so bobukaki ata mire oyo ou bien bozwa porte botie ya mabende boye oyo afite vide wana pas de problème ekoarrange nga hmm. avant nazwa yo j'ai ouï dire que oza na comportement moko insupportable me ngai alobaki te ngai na supporte tosali no 3 ans nga nasengelaki eh! naco osenga na kingo mibali yo mabala boki yo jemina asali nano batinda yo na pointe ke esomata ne fiske stilo ya pamba fosa une heure lelo natindi yo incertitude mpona tia na pulverise chambre wana namoni bablesse osali 5 heures nini mesalaki osala 5 heures te mama neti ya lelo boye eza faute na nga te ntango naobimaka na coin ya, ya pate ah, te bayibi na mbongo te mbongo yango naobimaka na coin ya pate namoni baa basi moko bazoswana wana okofinga na mama nde natelemi ti nabandi kotala nzoka bawela mobali nga biloko ya ngai nalingaka lisolo babetela nga te nga mofu na vivre nde nalandi tobaluki boye na bango ti kota super moko wana avanda kota lemba foire na avenue loi na suka mpenza ya lemba foire otelemi na avenue na bango ozomona porte ya fikin boye nde nakendaki koexplike mama bango lokola ngai nazalaki wana banda likambo ebandaki nde nakei koexplike mama bango siko owana mosusu eh, oui wana mosusu siko mama bango ateka bakisa bokoko na matete tozwi moto na bango tomemani ti matete yo siko témoin oculaire eh, eh. Hmm. Oculaire to vivant? Oculaire et vivant. tokomi na matete toexplike mama bango mama bango eh, eh, azala na charge na nga te bokende pa papa bango papa bango ateka bayau na rond point ngaba biso tomemani mama ti rond point bato bakotalaka nga kaka boye ngabi mama atinda nga kisa ngabi a pulvérise a pulvérise chambre pulvérise chambre tokomi na rond point nde na explike aye bapianga mbongo ya moto nde nazwi moto nazongisi ngai nazokita kaka na boutique boye nakuti mwa mwasi anga azokanga nayoki mpasi ngai nayo asomela mama kisi ata lobi hmm? te mama okokosala nga mabe to obanda ndenge nini eh, eh, nati nga boye maître plein ozanga mabe ndenge nini maître nakoka te hmm. te mama ngai nakanisaki lopango eh, ezalaka porte mpe yango kotika ata polele bino bolinga porte oka ngai na mesana koyebayeba makambo te eh. olongwe mosala hmm, mpo ya nini mpo nalingi bandema suivi te mais eh, nao suivre yo te nao suivre bato ya libanda ndenge outi baswa libanda est ce que ya normal yo batindi yo somba incertitude na coin omoni bato baoswana ondimi ozala témoin ozo accompagne moto na ndako na bango mpo oyeba masolo oza mwa mobali oza mwa mwasi te bo mama yo mama mwana etali yo ntango naza kotambola ngo nakende na nzoto na yo okende na mbongo na ngai yango bongo ngai incertitude combien 100 dollars ata eza 20 dollars mpona ozongaki nano totikaka mbongo ama mosala na bango mpona nini leta na ozonga koswana esila estce etali yo koswana na bango eh. etali yo yo boswana na mwasi ngo bato batala bongo azala na mwasi yango na oswana na ye na mwasi te nga nazonga epa nzambe ka ndenge nayaki e nakoma kuna nzambe abanda otuna yango osalaka boye mpo ya nini okota hotel mpo ya nini okenda obala na famille oyo mpo ya nini nalingi ba question wana te na naposa nzambe atuna nga makambo mosusu me makambo wana te kisongisongi ya nini natongi yo mbongo ya nini yango mama yo yo ofiotana na nani jérémie jérémie embouteillage ezali makasi ya place outi eh, po batindi yo na wenze depuis 9 heures sikoyo otala no heure na telefone oza telefone te ta heure 15 heures donc nasoki biloko mosusu nzinga nzinga awa nalambi mpe nasisi olamba bilamba basala sete yango natiki awa. Nga nayebisaki yo te ke naoyamba bapaya. Nayebisaki yo te. Nayebisaki yo nayamba nani? Charlie Diate ezwa na nani? Na papa bango. Papa bango te, noko na ye nani? Noko na ye. Christian nani? Diate. Te, comment eza Christian Nzola? Nzola. Eh, Barcelone. Barcelone. Na wewe na bango te. Sikoyo yo olingi okomisaka kisengo omisaka ridicule na miso ya bango. Oya yako pourquoi? Ozo makala matali kibala. Donc olongwe awa bana place toza awa ti matali kibala makolo. Bongo te? Eh. Mais nga nabimi kaka na kwa na so makala. Epa coupure. Na so makala ndeni. Hein? Na bia poni bozosakana na mosala bosala ko elesaka ba foyer na bino ntango mosusu boza na mwasi ndenge osala boye na fin du mois mpe quelque chose to osali mpe dépense na mwasi na mwasi wana me na mbongo ya mosala mwa mosala bosakana na mosala mpo ani Cardozo kuna abengani Jeremy mpo ani bana misala bokoma oyo kosala pa bato mais fo oyebaka oyeba comportement oyeba vie, vie privée ya patron mpo kobeta masolo libanda ti ozotonga bakomi basali nga voice batindeli nga nayoki so voi na yo to te bakobi okomi lokola mpoka le savon hein kinshasa kei na yo nafutaki olobi te longola eloko na nga wana comme ça lokola cardozo alongoli jérémi kuna nga mpe nalongoli yo comme ça bokende ozwa conscience afa boyo osala misala bayebisa ye nga ndenge ozo ozwa mujakisanu na ndako ekozalaka problème mosala esili e kende na yo po deja tobima ngai na yo okende kuna osala test omoni ngai naa na sida na nde nabotaka te corneli oyo andimi na ndako wana nani nzete mwana na yo moto oyaka na ye Oh, yo ye mosala oye mosala oye koluka oyo ba vie privée ya patron na wana patron na yo basalaka nini basukaka wapi basukaka wapi yo ti owutaka soki wo place owutaka na oyaka biso tolandela vie na yo ba misala boya kosala misala te boya kosala nde kisongisongi na kati na kindoki bomemaka na kati ya misala na place baozwa bino ya misala kende ko papa otalisi mutu na bebino ko batinela nini bima kuna papa bima bima wana eloko atiki kuna oza nini oza nini okosala yango awa kasi epoli mai esoma mosusu na bilamba bayeli yo saki mombe eza wana na ndako na ngai na kabelo na opio te nalobi nanga bongo te mama olobi bongo te voice batindela yo te nayokisa ngo nakendele na kuna kendele kuna elongi yango moke lokola mpuku Bendele TV.